Bonjour à tout le monde. Et ça, nous avons besoin toujours. Baoyo balobaki ete naza kokosa. Baoyo baza kofinganga chaque jour pona makambo ya fali. Baoyo balobaki ete nikimenga za bipolaire. Baoyo baza ko défendre fali pona makambo na ye oyo aza ko dévaloriser basi na ba réseaux sociaux na ba plateau ba ya ba télévision. Lelo bokomi ko pesa ngai raison. Na lobaki fali aza ba pesi nini? Ba kovoke ye na France. Na ebisaki bino wana botiaki teme bofinga lelo akomi rechercher na nini? Na justice française. Bolobaki naza ko lelo sika bo pesa ngai sika bola kisanga sika nini naza ko kosa. Lelo aza rechercher na justice française. Batu oyo baza kokosa kosabino banana boduga banani oyo nani oyo soki Frank soki Thierry Mbappé aye abandi koloba bilobela o eloko aye mpenza mutu na makolote makoti na kati bino bolobaki bokota makambo oyo te bolobaki ekomi eza vie privée ya fali pourquoi lelo bokomi kokota na kati botike la biso makambo na biso botike la biso batu toyaki nango to bandai ko developer yango bino ba Frank ba banani ba Thierry Mombaya bambutalikas bolo ba banani ba nana buduga combien de fois boza kolega na télé bozolo ba makambo o eza vie privée a fali lelo bino kaka nde bokomi ko mleka na ngona télévision ko défendre fali eza bozo défendre pe vie privée na ye kaka bokoti na kati ya vie privée a fali bokomi sika ko telenga na bozo e ba ste soki bolo ba makambo nini na era lobaki ya wa ke fali aza kovoke na France. Combien de mafinga na zi bo finga mingi fali aza kovoke na France lelo oyo sika fali a komi rechercher na justice française lelo eske wana pe na zokosa na ebisa ki bino boko benga na prophète ngana yaki na chaîne oyo pona koloba ba vérité boko benga na prophète aza rechercher lelo na justice française pona ba motif mingi abalaki mwasi ya 16 ans. Bozoyoka azako wanga na bana boye bana ba komi troublé ba komi na ba équation ebele er bazako yoka mpapa zako loba ke babo aboya mwasi ne na ba 2003 me mbana misu bazako bota ma pre 2005 kofini mabino batu bozana kini boye bite bino yo bino ba nana budu bozana kini na place no malewa chaque jour moyi motokeza ko bomayo wana na ba milinga wana pona kolamba ba malewa na yo wana me ozako fungola munoko ozolo ba makambo ya poto ondire yo yebi poto poto nini yo kenda ya malonga penda Thierry Mombaya kenda poto wapi ye abanda kolobela dossier ya fali za na poto yo ozoyo ke la makambo oyo wapi demeure officiel yo oyebe kutata porte ambassade yo lelo komi kolobela makambo ya fali na niveau ya poto yo yebi nikimenga yo yebi kombo. Yo kana nu kombo ya mwana mwasi, kombo ya mwana mwasi leki yo kutu na bote, kombo kaka ya nikimenge leki yo na bote. Sinte ki peka peka, bo komi ko sala bilo ko moko eza na tina te, ba verite fo ko tika la ka verite, bo tika ka verite na place nango. Lelo sika bo komi ko pesa nga rezo, fali a komi recherche na justice française, pona ba bilo ko yo. Fali a komi lelo ko senga pardon boza ko leka na ba réseaux sociaux boza ko kose la papa ya nani ya Saratola aza ko senga pardon lelo sika fali a komi ko senga pardon po a komi ko lukisae na niveau ya justice ya France sika bino bozomona makao esika boza ko mema fali biso tota na posa fali za la wana tota la kae asalaka ba competition na faire goal la tose pela tose la ba analyse me bino bozo me mae na kinini na kimakambo ya kilikambo bongai yango eza ko bomisa ye awa nadana mesha me atuka na pesi na nobino tu bambote po na kando na pesi bino tu bambote po fali penda nga na za mutu na oze la album na reedition tose le lango ba analyse sika lelo so ba kangie analyse wana ekusila. Bino boza kufinga batu tolia ka sima ya fali. Eri boza koya pe na televizyo. Boza koya pe sima ya fali. Boza koya sima ya feri. Toza koya biso nyo sima ba kofi olomide. Baba inosbi. Botika bilobela.
na pesi bino tu bambote nanu na France wana ndenge na lobaki na ba video ya liboso na pesi na cheba numero na ngasi oyo mais ezaka ka appel à WhatsApp soit message na komi deja na 23 personnes batinde nga ba message na ba appel moyen na banda ko répondre mutu moko moko ezate mena ko sala ba video na ko sala ba video na la kisa na pesa bino ba système ya coût de vie ya awa na Colombie Britannique na ko comparer ngo par exemple na Toronto mutu na mutu apesa nga mboka oyo ye azako sepela na ngo na ba province nyoso na ba territoire et puis na ko sala la e analyse ya ba parti wana et puis na pesi bino avec ba ko fungulela bino ba site internet ko la kisa bino esika ba province wana esika bazako détailler makamba ba province wana ezako dépendre selo na selo ndenge na ndenge en tout cas awa province nazana kati ndi la plus propre du Canada la première ville la plus propre au monde mituka ya cher ya luxe eza deuxième pays soki eza troisième était na monde awa baba nini bakuna kopesa bino ba détails bele wana mena minute déjà na sina zu méchant na zu déjà méchant makasi parce que ngai soki komi likambo ya mwasi oye na ezot etindaka nga mingi na bako na ba poème ya kamaralei femme noire femme africaine au toi ma mère je passe à toi toi qui me portas sur les dos toi qui m'allaitas na lobaka toujours hôtel à Liboso, le plus beau hôtel, la plus belle chambre ya mwana mobali ya mutu nyoso na monde. Et si ka alala Liboso pendant 9 mois eza libumu ya mama. 9 mois libumu ya mama. Wanande hôtel ya solo. Soki to beti to dérivé na côté mususu. Totali bilei ya lengi bajia kitoko miliki kitoko. Restaurant le plus cher du monde, eza tolo ya mama. Mutu kaya bien donc banini nini hôtel naibito sona lo banini. Matela ya bien, matela ya plus précieux eza mokongo ya ba mama na biso. Mais lelo yo batu bale kaka na télé babanda ko sukola ba mama wana penda ko ko déshabiller bango ko finga ka bango ça fait du mal nazoki déjà kanda et nazomona ke nani nikimenga bazako torturer ake ko sala na banini ba risque ya makasi ba ko sala banini ba test ya ADN pona kotala soki bana wana baza ya fali mwana mwasi asi a souffrir makasi botika ebo PCP kimia nanu bo pesa ena nu ta apema azwa mupepe Bokomi ko lekisa. Na zoe bate so ina banda koloba nini. Bozo pesa nga mecha. So kina zalakande na France. Soit na Congo. Na yebitende na kota na makambo yu mbilinga. Apasa na pesi nanu. Balo d'or canadien. Nasi acoustique. Yekpenda balo d'or canadien na si acoustique wana balo d'or moto akupusa na ti na mini choyo naza kusenga na la team ya Nicky Menga bino bozo makamu na bino wa charge bo decide penda eloko boko sala faso baza ko humilier bino banana oyo nana buduga a humilier bino jamais na ko finga nana ketchup jamais parce que za pe mwasi ya fali azam mama ya bana ya fali bango mibale fo ba respect total bango baza ko vivre makambo ebele pona star parce que fali aza star batu ebe eza facile te koza la star er bango bandini koza na maboko ya star eza blague te mais loko za ko pesa kanda er boza ko kumisa moko boza ko finga kote mususu wana ndeza ko pesa kanda mais olya ko atuka boza ko boza gentilité bino ba banana buduga boza gentilité bino ba banani ba mida boza gentilité banani nani oyo demer boza penza elengite na Frank Stemait nani oso ki Thierry Mumba akomi kokota makambo ayebi makolo na mutute batu bayebi makambo oyo eza NCAD officiel de Bundes mwana mwasi wana ayebi makambo si je penza ye mutaza nango na maboko mutu akiko fungola munoko pona makambo oyo eza NCAD de Bundes binote s'il vous plaît binote bobanda koyoka na bino makambo
bokoti saka ba bilombela na bino ya pampamba te. En tout cas na sukela pokande leki mingi to continue kaka ko s'abonner na chaîne oyo na zona ba sujet mususu kalate. A ciao, à la prochaine.